Comme Nangai, Zali Faustin, capitaine Amen. Nazali, l'un des communicateurs et un nouvel élan. Merci papa. Question de monsieur Zali par rapport à la situation Est. Comment pour la situation Est? Papa journaliste, situation Est, Zali situation Yabana Mboka. Situation wana etangeli que Zali mokonza mboka na ekiri na ye. Bangonde bazili na tête ya biloko wana. Ya mibale nazokolo baboyi ba députés nationaux au bazali na kati assemblée nationale na bato no bazali na Sénat. Musala nini bango bazoko sala? Président ya République azali magicien te. Président de la République azali mutu azapena mayele. Mais bango lokola bazali na kati assemblée oyo bakoki kopesa mayele epai ya mokonzi ya ekolo. Bango musana bango nini? Eloko na nazopisa bango ke ba parlementaire na biso bazo sala te eloko moko te. Désormais toyebi ke mandat na bango sukande awa na 2022 2023 parmi bango nyonso nde o bazo kuna na kata assemblée banda likolo tina se moko ameka lisusu te alobaka te ngai nazo poser candidature. On a la député, on a la songolo. Et loko wana ezali lisusu te pa na bango. Parce que mandat o ba pesi bango. Ata mutu moko te a respecter mibeko ya peuple. Peuple siko akomi kolela pona bango. Peuple atinaki bango ke bokende kosunga biso. Ezali kaka bango bazokende su kosala likita na ba pays mususu po ete baya kobundisa biso po na intérêt na bango moko personnel. Bango baza kotanga kombo ya peuple. Peuple ngo eza biso ba congolais biso bana. Lokola bango baza kobuna kuna pasi wana eza pasi na bango te. Pasi wana nyeko kwela biso peuple. Parce que bango bazolia, bazomela, baza na mbongo ebele. Mais biso peuple, toza na mbongo te, toza na bakuki te, tokosala nini? Bango bazo bundisa biso. Bango bazo kele kosala ba kora lukuta. Oyo koko peba peuple congolais pasi. Ngai oyo nazokoloba na communicateur ya nouvelle là na yebisi que banda lelo onde biso tozali. Bango les asu ba peuple te bazali ba petit peuple. Ba komi ba petit peuple. Biso to vutaki bango ke bango bazala ba grand peuple po ba koka kosunga biso. Bazo maloba na biso ekene kango na kata assemblée. Ba trouver ba solution pote biso to bonga. Mais bango bazo kene na assemblée ba boliki biso peuple. Et loko wana penda tondimi yango lisusu te. Bango lelo ba komi peuple to racher déjà pouvoir na biso banda mikolo 2022 oyo. To longole déjà pouvoir na biso na maboko na bango. Bango basumi ko ba komi siko petit peuple. Biso toujours pouvoir na biso. Toujours la kaka mandat na bango esila babima noki. Babi mamba kende sika nyoso de bazo kende mais ba mekeli soutien ko tia candidature. Pourquoi? Mboke baby. Bituma wana kuna est. Ezali bango. Nani mosusu? Soki ezalate bituma wana na est bango ba yokana. Basalaka complicité. Mais bituma wana ezalité. Bituma wana ezalité. Mais tozo loba pa na bango ke mwana mboka lobaki ke non bituma wana pa na ngai ezali bazoko wela mabele po bazwa ba minere na biso. Mais biso toko linga te ke ba minere na biso ekende. Toko tia mur. Il faut tia mur. Mwana mboka Adolphe Muzito visionnaire du Congo alobaki ke to tia mur. Tozoko tia mur. Ba musu bazolo pona nini tozo tia mur. Pona nini boye. Na yebisa yoke mwana mboka likanisi wana azalaki na eza na yeti lelo na motu c'est-à-dire ayebi ko batela mboka na koko loba na yeke lelo visionnaire Adolphe Muzito azali chef de terre na kati ya bato mwana mboka obeti lisolo ya mili bato yoki ebele bazali ko lobi bongo ye moko Adolphe Muzito azalaki premier ministre pourquoi yaki kochani wana ti lelo bongo ya lomine bonga lelo ali ko pesa ndeke bachani importance ya mili wana ezali na bapeti ah papa journaliste mili wana ezali pona ko batela mabele na biso
ezali te ke mire wana po toyeba nani akokɔta na fraude, nani moyibi akokɔta, nani ennemi akokɔta na kati ya mboka na biso. Omoni te ke napesa yo exemple ya mokonzi na journaliste. Ozo komona tokendaka na poto, ntango tozokende na poto ozo komona oui journaliste nalobi na yo boye bamiri wana eza très important parce que besika nyonso eza na balimite, meme na bazama na bamboka eza na balimite. Kongo mpe aza na limite mabele na ye, eza obligatoire ifo totia mire wana, eza obligatoire ifo totia mire parce que mwana nyonso mboka ata abotami bebe akoyeba ke Congo na biso, mire na biso na Rwanda ezali awa. Mwana mboka akoyeba ke no Congo na Belgique mire na biso ezali awa. C'est dit pona kotia ba limite, pona koyeba ke mwana mboka ayeba ndenge nini akoki ko protéger ba minere na ye, ndenge nini moyibi akoko kokota te po aya koyiba ba minere, ndenge nini tokoko batela ba minere na biso. Ozola na ngai pa journaliste eloko wana zo ebisa yo ke ezali eloko moko ya mutuya. Mire wana ezali eloko moko kosakana te, mire wana ta symbole ya logique ya makambo na kata mabele. Parmi bao nyonso bafani na mokonzi ezali te ke ezana mutu moko te ke apesi mayele ete tolobaka no mire efo esalama na Rwanda na Congo na 70 km. Non, so totali likanisi ya Adolphe Muzito mwana mboka oyo azwi likanisi wana, mais to féliciter ye, ifo topesa ye penza longoni alipesa maboko ye wana mutu apesaka baide ye wana mutu asali likambo. C'est ça mutu oyo tokolobaka na kati ya mboka oyo ezali ye moko Adolphe Muzito tokopresente ke azala mokonzi ya mboka. Biso tokomela ngo mai te, tokoloba ngo polele ezali Adolphe Muzito oyo aza kobatela mabele ya Congo, oyo aza koyebisa bana Congo balimite, oyo aza koyebisa mwana Congo tala limite mboka ezali boyo, tala importance ya mire ezali boyo, tala tout ça le boyo. Mais c'est celui-là que nous devons appuyer. Tout comme ça mutu so pa mapanta oyo akoyiba akokosa biso kone to sala bo pa yiba akotaka ba ennemi baya koyiba na kati ya mboka. Yiba ke Adolphe Muzito visionnaire du Congo azali mutu moko aza kobatela bana ya Congo. Mais ezali na bato mosusu baza kolinga likanisi ya Adolphe Muzito te, eloko wana yeba ngo eza na bato mosusu baza koyeba likanisi ya Adolphe Muzito te oyo azali visionnaire ya Congo. Parmi ye eza na mutu moko te ka apesi likanisi te totia mire. Menanga muna bango kaka ya lamuka to waki ndeko moko pe aute kote na likamwa ni wana alobi wana ezali bongo distraction o mfumu pa azali kopesa eloko eza important na minute ezosenga nde mpo kobunda guerre na barwandais yo etaki moko ya bayimboka molobeli ya peuple congolais idée nini mpe kokoki kopesa par rapport ya maloba ya ndeko wana oyo ndeko wana alamuka alobi ke alobi nini alobi boye exemple oyo mfumu pa Adolphe Muzito apesi eza bongo distraction na minute oyo mpe esengi kobunda na Rwanda eza makambo kotunga banini te ezali bongo distraction etaki yo mwana Congo nini koki koloba koki korepondre ndeko wana ya lamuka. Ndeko na ngai omoni bato mosusu bazali contre ya baide ya bato. Lamuka wana nayebi te lamuka lelo ezali na maboko ya Adolphe Muzito, lamuka lelo ezali na nouvelle élan, lamuka lelo ezali nouvelle élan zo conduire président nango ezali Adolphe Muzito. Nani mwana ya lamuka oyo atako yebisa yoke eza distraction. Lamuka wana ya nani? Lamuka wana ya nani oyo azokoloba lelo kwena eza distraction. Na yebisa yoke lelo lamuka ezali résistance oyo ya Adolphe Muzito na nouvelle élan. Lamuka ezalaki planifié, ezalaki plateforme électorale oyo ezalaki na deux partis politiques, ezalaki SID na nouvelle élan. Na yebite mutu wana lobby azali mutu ya nouvelle élan ou a lobby eza mutu ya SID. Yebsenga eloko wana na tuni yo papa journaliste
mutu wana o alobi a contredire likambo ya kotia mire o alobi kasa mutu alamuka ezali mutu ya SID ou bien azali mutu ya lamuka ya nouvel élan o ya résistance. Question na nazo tuna journaliste parce que yonde mutu kele ko yo likambo wana no yebisa ngai ezali nouvel élan. Oui, nazo ko tuna pe pas journaliste parce que yonde poser question. Tant on pose une question, on a une question. Pourquoi parce que l'aide de Lamuka, il y a un Lamuka, nouvel élan. Président Ezali, Adolphe Mozito. Il y a un Ezali, Moutouya, nouvel élan, Adolphe Mozito, il y a un nouvel élan, ou bien Lamuka, il y a un Ezali, membre de Lamuka. Lamuka, aujourd'hui, comme on a bandé les lois, c'est Lamuka, il y a Lamuka, il y a Adolphe Mozito, on a Lamuka, il y a Martin Fayoulou. Ezali lisusu yango wana te lamuka ya Martin Fayoulou akoma na plateforme ya mosusu akoma na bloc patriotique azali lisusu na lamuka oyo ya nouvel élan te akoma na bloc patriotique soki mutu akoma na bloc patriotique azali mutu lamuka tokoko tanga yele su mutu lamuka te. Lamuka na yebisio que c'est la plateforme plateforme électorale. Lamuka est dirigée par des leaders. Ezalaki Adolphe Mozito, ezalaki Martin Fayoulou. Bango baza okelentela moko. Mais to komi na bifurcation. To komi na bifurcation. SID ou président na yezali Martin Fayoulou dit non. Yo nouvel élan. Yo Adolphe Mozito. Tala nzela nanga na moni yangoyo. Yo tikala wana. Soko za nzela na yoko kende mengai na kena nzela nanga mususu. Azi nzela na yake na bloc patriotique. Adolphe Mozito mwana mboka lobi de cha. Nga na koko trahir peuple congolais te. Na koko ko trahir peuple congolais te. Na melaki mbondo. Soki na trahir peuple congolais mbondo wana ekolana ngai yango na tikali fixe na explication ekolana nzela tina suka po akoka kokomisa peuple congolais tina suka zo bomengo na ye mais ezalite que Martin Fayoulou oya koti na bloc patriotique non lamuka nouvel élan oya koti bongo na union sacrée wana nana koti na union sacrée lamuka na yebiso que ozokolo yobanga lamuka ni na côté na idée ça passe dans na lamuka mibale lamuka SID lamuka nouvel élan olobi lamuka SID ekebongo na bloc patriotique nangambo ko pe bi lamuka nouvel élan ekebongo na union sacrée papa wana nyonso ezali lokuta au grand jamais soki ezala kande akoti na union sacrée même ba rumeur ndingeke le partout. Au lieu de pour qu'on appelle que réellement que bakaboli nzela. Oya koti boye, oya ke boye. Mais oya tikele fixe. Debout. Congolais. A telemi benana nzete. Na lui bende, na bendele ya mwana moko. A koki ko changer te. Na yebisio ke tika lokuta wana bato wa wana bazoko loba. Babosani, bazalaki na information sûre te. Bazalaki na information sûre te. Les gens qui battent nous tous sommes basés au fait ça va comme information mais là il y a seulement na mboka oh nyonso za ko na ngai lamuka ya nouvel élan na président na ye na visionnaire du Congo Adolphe Mozito ba koti na union sacrée te na lobali sous nouvel élan na visionnaire na ye Adolphe Mozito ba koti na union sacrée te mutu akoti na bloc patriotique ezali Fayoulou na parti na ye SID bango bata kosala bloc ya mususu batiki nouvel élan ye moko yango wana mwana mboka Adolphe Mozito azoko bunda pona bana mboka Adolphe Mozito azoko tia lumière na bana mboka lelo yo nazo bisa okay Adolphe Mozito nalobaka azali chef de terre ya Congo azali chef de terre ya Congo parce que ayebi déjà les 4 coins ya Congo abandi kopesa likanisi ya malamu pona bana mboka
mais baone bazali mususu baza kolinga te likanisi ya Adolphe Muzito bakende mais le Adolphe Muzito atikale mpona kolanda peuple lamuka ya Adolphe Muzito yango wana lamuka ya peuple azolanda peuple azo kobatela peuple azo kolanda azula peuple azo koprotéger peuple azolanda makambo ya peuple azali te ke lamuka oyo eke kuna non baone bake kuna tika bango bakene mpe baza na likanisa bango mosusu bawana kola baza miyibi ya mbongo nayebi so bazali miyibi ya mbongo bazolandela mbongo ngana biso bamiyibi ya mbongo bamiyibi ya mbongo santé na désordre bamiyibi ya mbongo bamiyibi ya mbongo santé na désordre baza bamiyibi ya mbongo bazalanda mbongo bazala santé ba désordre eloko na nazo batika kotanga koma mwana mboka Adolphe Muzito po akoti na bango na nyuma wana ya mabe au grand jamais bakotisa muninga na linguma wana ya mabe batu wana bazokota linguma wana mabe seri bazolinga mboka oyo ebonga te bazokolinga mboka ebonga te mwana mboka journaliste tala lelo biso tozokende Muzito apesi likanisi tosala miri bamuso balobi miri wana mazolibi tanga zalaki premier ministre pour nini asaki miri wana mais non aba tosala miri faut kimia nanu Muzito avant mboka ekene malamu asilisaki guerre ya est bitumba ezalaki kuna wa bitumba ando balobi tiens na ba stratégie na ye na mayele na ye aketi akekanga kunda batwar na maboko mais eloko nini kozanga yeke batu ya mboko oyo basala le même acte oyo Muzito asalaki po basilisa bituma wana ya Rwanda bituma wana ya Rwanda ezali Rwanda te ezali na batu mosusu na bakote sima Rwanda bango na bazolinga ke Kongo ebonga te po baya koyiba binere na biso mais tolobi boye bana mboka oyo bazokolanda nga lelo nazofisa bino ke bosala bokweveye bofongola miso impere miso ga Mobutu alobaki yango Mobutu alobaki impere miso ga biso fefe tofongola miso parce que bangunya bakoki kokotela biso te bakoki kokotela biso babele te banda 1960 ezaki mabele na biso ezali te ke lelo yo mabele na biso yo komema trouble biso tozaki na trouble te bakote biso tozaki na trouble te mpona nini kaka kote aronda trouble yo komema biso yango wana tolobi na bana mboka na non tozonga mwa nsima totala nano trouble wana euti wapi nani elinga kotia eloko wana na mboka na biso mwana mboka bino bozali wapi bana mboka esika bino bovandi mayele ezali be ezali te bana mboka esika bino bozali bozokomona te bana mboka esika bino bolali bozokomona te bana mboka esika bino bozolia bozokomona te bana mboka esika bino bozotambola bozomona te bamikolo wana ezelaki premier ministre Adolphe Muzito azalaki na poste ya premier ministre na lelo il faut faire comparaison ya vie il faut faire la comparaison ya vie hein bino bozali wapi bana Congo bino bozali wapi na beta sete bozali wapi bozala comparaison soki lelo biso tozolia malamu tozomela malamu boloba bosoproduire bopesa mutu wana mboko mais soki tozokufa nzala tozolala mabe tozotambola mabe transport ekomi passe lipa ekomi 500 bamoso 1000 francs transport 2000 3000 chaque fois na mboka banini ezokochanger baprix ezokovarie est ce que wana eza mboka eza biloko wana te. Merci mwana mboka tokomi kokende moke na suka par rapport ya baport oyo tomoni bongo président Tshisekedi auti kosili bongo na Nairobi. Est-ce que la carte ya baport wana intérêt ya bapeuple congolais eza na kati une eza intérêt ya yini papa journaliste nalobaki ke biloko wana o bakor oyo Tshisekedi président de la République akendeki kosala yango na Rwanda, c'est-à-dire bana mboka pe bazali na kati tala nano na gouvernement mobimba barwande batoni kaka barwande na barwande na armée barwande na barwande mais eloko nini ko kozanga ke bakotisa batamabe eloko nini zangi ke bakotisa batamabe na kata mboka
bakolo wana eza bana mboka basinyaki bango baza na relation na barwandais po te bakoka kobebisa bakoka koyiba baminere na biso me ngai nazobeta sete na parlement nazobeta sete na badepute na biso totindaki kuna na kata parlement mosala na bango nini soki bango baza complice na bituma wana soki Kabila ou président de la République a signé biloko wana c'est que bango nyonso basignaki na kata assemblée nationale que non mboko oyo bapaya bakoka bénéficier d'intérêt et de deux mboko oyo bango kaka onde biso totine na parlement bazwa d'intérêt na bango na famille na bango biso bawumbu tokufelaka tobetelaka bango maboko. Ce n'est pas normal. Bana mboka nazo yebisa bino oyo bokola na ngai na pokwa oyo bozola na ngai na émission nakebisi bino bofungola miso mwana mboka Adolphe Muzito asilisaki nyongo ya République démocratique du Congo oyo Mobutu atikaki mpona kotia kimia mbala boni biso tokoloba lisusu soki mwana mboka atiaki kimia soki kimia ekoti na esika wana yebake tokotia mir te le seul en tant que guerre ezali yango tozobeta sete na mokonzi mboka na parlement na bango nyonso basilisa eloko wana dans le média to biso tolobi soki bango balobi te nayebisi ke peuple congolais bolanda ngai naza koloba po mblala pongi te bango nyonso toyebi bandako na bango moko 2023 tokolinga système en désordre bana mboka esika yo ozali policier azali esika yo ozali nani ministre azali esika yo ozali député azali bozwa déjà bandako na bango botia déjà na position parce que malayo soki ebebi tokobandele mpa na bango après okomona oyo aza tubete mutu akoki nabo mbisi epolaka na mutu soki gouvernement poli kote nyonso ekozala lisusu malamu bino bozolanda ngai mbisi epolaka na mutu e gouvernement apoli bien poli te gouvernement apoli pourquoi ata eloko moko aza kosala te bana mboka baza kimia te mpona nini kaka guerre na guerre mpona nini bana mboka bolananga malamu bana mboka bosepela te bana mboka boyeba eloko nazoyebisa bino lelo guerre wana eza complice na bacongolais mpo bayiba minere na biso toza na or toza na cuivre toza na coltan toza na manganèse toza na diamant le tout nzambe atambolaki na mokili atamboli alembi amoni ke non bomengo nyonso na kotika yango wapi na mboka Congo. Merci papa capitaine tokomi vraiment na suka na olingo succès na likambo oyo oyoki obeti lisolo olobi 2023 est-ce que peuple congolais asatanga ke na 2023 mapona ezali mpona ndenge makambo ezali kokende tomonaki mpe mikolo euti koleka ndeko kadima alobaki seni baza bongo na retard ya koorganize mapona siko peuple congolais asatanga na bongo mapona na 2023 ou asala nete ke peuple congolais molobi mpe ya peuple congolais mo message na suka nini na likambo wana koya nini mwana mboka tozala na constitution oyo ya mboka na biso elobi ke na 2023 efu élection ezala soki élection ezali te me akanga bisaka na ye bana lelo akende alongwa esika kokima alongwa famille na ye akende na yango ezali te ke totika ye kimia mbala oyo soki nde élection ezali te balokwa déjà esika kokende po ezalaki peuple congolais ya 1960 te peuple congolais ya 1959 te peuple congolais ya 1970 te mais lelo eza peuple congolais ya 2022 oyo aza kolinga bomenga mboka ezonga bango base prétendre bana mboka bino bozolanda ngai partout bozwali même likanisi oyo nga na jus soki 2023 élection ezali te boyebaka pembeni na yo ministre azali pembeni na yo député azali
pembeni na yo policier azali, pembeni na yo même entourage na ba secrétaire tout ça bazali wana. Biso bana mboka toyebi bino nyonso, esika bino bozovanda, esika bozokene botama, esika bokene kolala. Soki erreur salami na lobi bokanga mbala moko bisaka na bino bokenda kalibela. Mais soki bolingi loko wana te bo préparer l'élection ezala libre et transparente pour permettre biso topo na mokonzi ya sika oyo akomema biso na oyo akomema biso po ete tokoka kozwa bomengo ya mboka na biso po akomema biso te mwana mboka akoka ko bénéficier po congolais alia malam alala malam atambula malam o nyose sala malam ata nyose etame changement ezala na mukili changement ezala na Congo eloko biso teto linga yango wana. Merci beaucoup, Papa Capel, de comme nous avons numéro de téléphone, nous avons pour moi appel, moi conseil, moi message, nous avons numéro de téléphone, nous avons. Oui, oyo alingi kolanda ngai oyo alingi kobenga ngai po oyeba mwana mboka capitaine Faustin Amen ni na lobby na kati ya Congo ala na ngai abenga ngai 082 72 46 437 082 72 46 437 ou 09 92 57 03 88 92 57 03 88. Bobenga ngai bana mboka bolanda ngai bana mboka bozwa likanisi ya kotonga. Oh mwana mboka na biso boye nakopanza nakotonga eloko nini ezalaka pasi bana mboka bolanda eloko wana nakopanza nakotonga eloko nini ezalaka pasi eza moderne mona ngai kotonga ezalaka pasi mais pona kopanza na minute opanzi metala bana mboka bato muziki batongi mboka batie kima na kata mboka kimia ekoti po ete mutako ni bénéficier bango batouche bapanzi basi maya salite batie na mungwa maya mabele batie na mungwa batie na fufu potoli ya fufu te na ibisa okay mwana mboka na pesi bino numéro ya téléphone na ngai bosala ku même na ngai tokene nzela moko pote tolanda kaka lisese tolanda kaka ngai na lobi le moya suku na ngai mwana Congo boya ebele na nouvel élan oyo elakisi batu nzela oyo ezali mai mbisi alandaka mai mbisi alandaka mai lelo oyo nazoyebisa bino ke mai ezali Adolphe Mozito aza na le tout bokota na nouvel élan bozwa fiche bosomba carte okoma membre exact ya nouvel élan po yo kolinga bomenga nouvel élan yokozala musika te yaka pemele kota na kata boîte okomona na kati nini nouvel élan akolakisa yo o nyonso yo kolinga. Merci.